ba trophée ngo bino ba trophée ngo bolobaka ba trophée ngo bona ngo ndenge ni ba trophée wana et ba trophée faire ngo la joie mais fallait aux angote na faire aux angote to mettre na Côte d'Ivoire wati otali ngote agafé na français fa agafé na français ba français to lo ba bien ba français ba langue na biso te même sur la français to ga fala ba anglais biso to ba congolais to ba lingala to ba chilua to ba swahili so ba gafé na français ça la nini est-ce que ça li penini est-ce que mais le niveau à faire goal vraiment a gafé na français ndenge yo stratégie stratégie est déjà bien déjà pour l'information publique déjà na kata ça remarqué sécurité déjà assurée mille a déjà on a pas assuré ba bien na bino ba téléphone na bino ba mbongo na bino boya bo CP la bobina musique à faire kitoko sécurité eza problème c'est cause peut faire et ba ministère va voyager à la terre faire et tout le monde a fallu ba ministère va voyager héritier ba ministère va voyager biso faire dans la combo tala to la vérité faire dans la combo ya bien Jésus moi ba comment ba Jésus ba comment ba chance la combo moko boye nde mokili bomo ba lusango tant la combo Jésus biso faire la kisite biso tout le monde a kisite musique na Congo wana ba to ba kisite ba yebani faire azaka la kisite zoom yo na biso vérité kisi pe fo simbati oki ozui e simbi to beli boma combien ba beli maboma combien ba simba kisi ba kufi boko c'est la faire depuis banda musique Yannick Wenge Yonde Makam. Mesdames, et messieurs, amis fidèles, téléspectateurs de la 3xW King France Télévision, merci beaucoup, vous êtes tellement nombreux pour suivre cette belle émission Ekoyebana avec votre humble serviteur R Zumba, journaliste à l'équipe A1, toujours à la autorité morale, charge, il faudra tout ça, on sait de salité, la biso. Merci beaucoup, je dis un grand merci à mon sponsor, toujours près le seigneur de la ville, Mohamed Moleka Vouando, Colon Toukou, président et homme d'affaires. Nyonso ya mboka o Bi Moleka. Merci beaucoup na Maman Charity Moleka. Merci beaucoup na princesse le sénateur à vie. Na pe sous manager Biko. Manager Biko na Mwanga. Ya sala mama bien. Merci beaucoup na tout na couloir oyo couloir sala makambu. Ya ndona biso asakenda mpaka Feli. Na ndona biso on va parler beaucoup de choses sur vraiment sur faire rigola. On parler sur Stade des Martyrs. On dirait qu'au bête à notre invité d'aujourd'hui. Salut champion. Zoom. Bon zoom pepele. Qui m'est allé? Qui m'a pepele ambeto le couteau bien. Là tu aimes bien la mission oyo. Ekoyebana vraiment ton ingra mingeye bana. Ba to ita faire rigoler ça non ndenge. Faire rigoler les padres Palzouri à aza bien aza patron aza kitoko pepele ambeto le santé kitoko. Donc déjà pour votre formation déjà les 24 juin. Il y a Maïté, il y a Romelate, il y a Zana Stade. Anticipé, mais non, on est stade, on est stade des années à Congo. Stade des Congo. Faire rigoler à Congolais, moi, la Mboka. Yo, mon pas faire parce que la mission mon robot to lo balo mingité. Sora bi que to beta. Il rattrape jamais déjà. Dans les 24 juin, to bima ke fait rigoler ndeza banderole bazo kata yango bazo kata banderole na partout on va checker banderole na bambara libanga la mangue telati mangue telana bambara libanga donc so bokati banderole bokati ferreté bokati martirité martyr Robert tapé pour l'information na bino déjà général Kasongo sécurité assurée sécurité vanda qui déjà donc ndega zalara déjà. On a voilà goutou grand journaliste mboka oyo to lobela ngo mingité aux Afrique du Sud ba goloa tout ça peut belé da na bike ba goloa ba belé na Johannesburg na pe sous na Steve Delma mokonza bateke makote wana akanga sikona na tout non ba question moi et biloko mobe dynastie zo matin faire rigola roye manini banzembo wana bayoka ngo trop kaka bizarre bi bane bimaki. Il dit, nous avons question, combien d'albums faire dans la Auto Yoka, ou Beta, ma boîte noire et belé, dynastie.
Tolo belango troté faire babi balongwe. Voilà abana bate belé balongwe ba kimi na bango faire gol. Trop de biso ta to solo la vérité faire auta pas Werason. Auta na wenge déjà bandakala. Pas Werason, azana makila, azana ba responsable faire gol azana responsable. Donc soki bolongo la bino o bakoya susu to encadrer ba to former ba to yemba. Monika kimi na quartier la terre boy na ya ki zuba soleil, azuba nani, amoki mo lefa na la wenga comme que le trop quartier la terre. Quartier to kolo bate. Kofi respect vers na biso quadra, mais faire gol là quartier c'est passage. Il m'aura yebi po za pas zuri yeba ki ninga sala ki nzela ni aleka ki po makambo mokiliza mambo belé. Ezala ba passage to le kaka. Faire gol là pour ma makambo ya ba wingé déjà champion. Faire gol là pour ma concert champion. Pour ma album champion. Pour ma musicien ko lobaté combien vous êtes belé combien. Mais fallait pour pas ba trophée, fallait pour pas disque d'or zo ba belé. Ba trophée ngo bino ba trophée ngo bolobara ba trophée ngo bon na ndenge ni ba trophée wana. Et bah trophée faire gol la joie. Mais il fallait aux angotés. Na Côte d'Ivoire wati. Botalien ngoté. Agafé na français. Agafé na français. Ba français. Tout le barabi ba français ba langue na bisoté même sur la français to ga fala anglais. Biso to ba congolais to ba lingala to ba chilua to ba swahili. Som na gafé na français ça la nini? Est-ce que ça li penini? Est-ce que mais le niveau est fait. C'est que gol vraiment a gafé na français. Nenga yo yebi pena. Quand on fait le gol en français, on a un dictionnaire. Quand on a un dictionnaire, on a un gafagi na yeta. Bah vena biso ba Werason tout le belano mamuke. Oui comme c'est que wera gafagi fara wala mais wera zaka wera. Est-ce que change wera? Wera za bandundu mona Congo, akol ba bandundu munoka bandundu et c'est l'autre. Donc faire attaque gafé na français pour moi net golo boye mona faire na jobour awa na couloir para Felipo, couloir ola pour couloir et bisa ba bitumbe belé fort. Faire gol là, j'ai des nuances to bundara fort pour na bino awa. To bundara na ba to ba fali awa. To pota na ramabe ezaka pena ndombolo na couloir oyo. Mais couloir néon ça la makambo ça la star no eza bongote. Couloir eza couloir moko boye so za la Jobour. Oza na Yoville capitale ya Jobour. Faut za la avenue o eza capitale ya avenue nyonso. Bazo tumba kuna ba kwanga la badendo. Do biso zaka awa vraiment tout cas ba la mai sans polémique. Soki bino ba kata na bino ba banderole et ça l'autre c'est bokata na bino. Soki bino ba kata na bino soki bilamba bokata. Mais bokata stade, bokata peka différent. Mais la stade on va faire fallait 72 personnes. Mutali bossa le na lekine. Biso faire dans la combo tala. Tout la vérité faire dans la combo ya bien. Jésus. Moi ba comment ba Jésus ba comment ba chance. La combo moko boye ndemo kibomo ba lusango. Tant la combo Jésus biso faire la kisite. Biso tout le monde la kisite na musique na Congo wana. Ba to ba kisite ba yebani faire azaka la kisite zoom. Yo la vérité. Kisite pe fo simbati. OK ozui et simbi to be liboma. Combien ba beli maboma. Combien ba simba kisite ba kufi. Boko c'est la affaire. Faire depuis banda musique. Boko la famille ta kufa. Yo ka au moins na yo rien. Faire azam to kisite. Mais faire azaka toujours na ba problème. Moi nezala ki Jésus Jésus pas de problème. Mais on a fait le magasin non. Tenga la mon affaire pour moni yo connais la vérité. Faire un représentant au Congo mobimba. À part na Congo en particulier faire un représentant ba Congo. Ngala mon ba Congo. Donc on va faire na mon ba koko na ngani. Et ça la bien, ça va bien makasi. Réponse européenne sur moi. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vraiment toujours ko bababina nous toujours na tout non moi stratégie na Jobour awa. C'est délégation Jobour oyo, délégation Zali oyo que ba représenter Jobour na concert on a ça de Marty. Délégation Jobour ezalaka déjà pesa pour faire banani na banani. Faire grand ya ba grand la kata ba Congo wana na ba kata Afrique faire rose dans la délégation na kata ba délégation à Jobour awa toze belé. Ba de tout ça de le bazali. Ko mona biso pe wana kuteka takate tout ça de laza. Ba die li fan diga otoza. Ba vina biso biko wana baza. Manaja biko. On comprendre. Toza na ba to danger oyo kututa te ba kombo awa to msa livre. Bino bo rejoindre surprise. Bino o besoin d'imate. Boko mona ndepo bondima. Les padres Ferregola, Jésus de Nuance, Paul Zouria, Cheta. En tout cas, dans Ozanga Maloba. Ozanga Maloba. Kanezo Matamaka. Il y a Vandisa avant Tokito, Vandisa staff. Il n'y a pas de mbote pas na mon aura fait Rigola. Il y a pas faire Rigola. Il y a mbote belé. Non, pas ça son unité donc pour tout le monde se voit na mbote wana ba faire aidu bango déjà.
neti na rolo ba tout ça de los mbote ya mwana manja biko kutoka tarate wable ntango 007 ata tona ba kanda wable keba o champion de l'ifandika o ya makambo ba golo ba champion mais stade marti wana ba stratégie et ça ba stratégie eza déjà bien déjà pour l'information à public déjà na kata ça remarquer sécurité ça déjà assuré mille za déjà on a pas assuré ba bien na bino ba téléphone na bino ba mbongo na bino boya bo sepe la bobina musique à faire kitoko sécurité eza kutu donc ya le ba kutu mais problème c'est causé peut faire ba ministère va voyager à la terre faire tout le monde a fallu ba ministère va voyager hériter ba ministère va voyager même nani bina filé ba nani mais faire rigoler même informer que faire ba ministère va voyager raté. Combien de musiciens faire combien de voyages faire ça musicien si bon qu'est-ce que vous voyagez mais combien d'années musique ça vivra dans voyage la musique qui paraît pas musique on faire zo bêta et ça déjà mon kili mo bimba bon pour te l'information musique ça na toto que le Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire non musicien bon moni yango pour te prémité tant comment les moments pour te ça là que misa so makara bien azama maintenance moko boye nezala tout le monde avait ba mise belé ba oya pe na jobu aba beta faire yeka Côte d'Ivoire Brazza kendaraté Potozo kendete azara tu ba benga ba biro menga mise local to kenda nga esa lote bolo bana bino ne bolo baka nyonso to kenda ngo poto kenda ngo pe kaka exactement exact moment tango ekoma to kenda ngo en tout cas vraiment faire rigola mes condoléances vraiment pour na banaki mission fona personne mes condoléances pas durer pour na l'équipe na biso la famille guide digital en tout cas matanga elaki bien tout le monde va venir na biso ba ntoni ba signer ba délégation tout le monde qui ba kofi ba signer ba délégation tout ba zalaka en tout cas merci pour la mais tout le monde ba la maison mère ba yakite je tona yakite faire ki na matanga ba tout mais les premiers ça que non na makata matanga to premier mutu pour manifester en temps so manifester matali pour que le karate on a pensé que mbote pas na bato nyonso ba délégation so yaki na matanga ba soutenir biso en tout cas bozala toujours bongo likambeko ekola la mutu nyonso likambeko ya la famille nyonso ya merci beaucoup vante ba staff te Matadi Gibala vraiment la personne Matadi Gibala personne mbote Matadi Gibala personne mbote la personne personne mbote masalanga champion Chicago mbote la personne wable mbote Vebiko yomoro zoom mbote un grand sali pas venangai Adolphe Chilamwina na vandisio taka la boka yo venanga Adolphe Chilamwina donc umela merci beaucoup Yannick Wenge yonde makam